na yo samba lola Zambo a connecta ka ba fi ya ba Seigneur kozaka kana yo lokalize vi na biso Bobo moi na biso ezwa kimia Bobo na biso ezala transformé Ezo senga kaka intervention na yo Zambo a changa ka ba fi ya ba tout De la poussière à l'élévation c'est toi Christ Qui peut nous changer si ce n'est que toi oh Jésus Zambo a localiza ka ba fi ya ba tout Intervention ya Lola, Seigneur localisez biso, localisez biso Zamba Lola, localisez biso Moyenge Beni, Tozaka Kanayo Jésus, Tozaka Kanayo Jésus, Tozaka Kanayo Emmanuel, Zamba localisez Kabati Abatou, Seigneur localisez biso, Alléluia, localisez Shalom, shalom, shalom. Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote na binonyonso banana etumba de partout dans le monde entier. Bi pa nyonso bozwami. Tika nzambe a pambola bino, nzamba pambola bino. Nzamba pambola bino bien-aimé. Bi sika nyonso bozwami na banda kuna bino na mabota na bisika ya musala na ba wenze boza koteka. Na ba magazin bouti kufungola magazin na yo nzambe ya pambola yo nzamba muna yo bien aimé wana mungongo ya muumbu na bino pasteur Miko Bachika le guerrier mobundi molongi to lisusu bien aimé na tongo na lelo pona ko partager ma commune nzambe pe pona ko yoka nzambe oyo alubaka puisque nous avons un dieu qui parle nous avons un dieu qui parle Yangwana bien aimé tolingi toyo kanzambe wana nini azana ngo ya kolobela biso mais bible biso que dieu parle tantôt d'une manière tantôt d'une autre azana ba lolenge ebele oya lubaka azana na lolenge ebele alubaka na lolenge mokote alubaka na lolenge ebele ebele pinza yangwana nde kunangai na lingi o pesa matoi na yo pona koyoka nzambe na yo alingi kolobela yo na tongo na lelo alors banda déjà place aux aliwana banda ko partager live oyo banda ko inviter baninga banda ko inviter bandeko inviter bandeko inviter baninga inviter bango ebele olalaki olotaki nini butu na yo elekaki ndenge nini eza na bato oyo ba butu na bango ezalaka agité Boutou ezalaka agité ezana bande komusu balala kate na boutou ezana bande komusu bien aimé balala kate na boutou ba boutou na bango ezalaka tellement agité boutou abanga quand même kolala lobiso na ke kolala na komona ba cauchemar ezana bande komusu bien aimé balala ka me balota ka ndoto te nzoka nde ndoto ezal langage ya nzambe pona biso yango bien aimé na lingito kende kolobela quelques ndoto oyo ekoyi kosunga biso Voilà, soki zambala no liboso ya kolanda biso kende ko s'abonner, kende ko s'abonner, s'abonner directement sans hésiter bien-aimé, sinon te awa okopambola ma pe okoregrete te, okotika la koregrete te. Zamba pambola bino na zoeb sabandeko. Naebi na zui ba pele bele abandeko bele na répondre te, bo tenir nga rigueur te bien-aimé ndenga naeb sabino, je suis un homme qui travaille beaucoup beaucoup beaucoup. Et de temps en temps, des fois, je suis fatigué. Na lobaka soki bo consommer nga mabe, na ngai na bino to ko perdre. Pour nzoto bien aimé, eza na ba limite na yango. Des fois, nzoto eza na besoin. Et là, eza na besoin ya repos. Eza na besoin. Et là, eza na besoin bien aimé. Et paiement. Donc, soki nzoto ango tozo utilisa nga mabe, eko simbate. To mona ka même ba na classe. Ba pesa kabango récréation ba ke classe na tongoti ba aussi ça na 12 heures mais ba pesa kabango récréation bo pe ma na 10 heures bo sala récréation
pour se détendre, pour paiement, pour plus que bazo travailler, plus que moral les autres à la bienté. C'est la même chose bien aimé na bateau basala ka misala, soko kende ke misala bien aimé, atana musala ko mona l'air à pause ezalaka. Eh mengai bo konsoma kanga sans pause bien aimé na zalaka na pause té. Donc c'est pour ça il arrive des fois au moins na vanda ki boye nzo to pongi et réclamé. Et pourtant na lalité mais na vandika na canapé mais pongi réclamé puisque trop de travail, tu n'as pas de repos. Je suis un homme marié, un papa, mari d'une femme, père des enfants, hein, père d'une église, nan bandimi, oui, église, père, il y a tous les enfants de la guerre, oh, balandaranga, binonyoso. Alors, binonyoso, bien-aimé, oh, ya, ya, oh, ya, ya, oh, ya, ya, oh, ya, ya, na gozala pe fatigué, et senga rapeta msuna pema. Yangoana mama ou benga kinga surtout neti lobi ba e bele bazout na papa le kite ou le kite mais naza mutu na uta kipe église déjà ko banda église naza ko yana nzela appel na voiture ngawa na zo rouler na ba appel ti na komi na ndaku na luka tata ya ko lia o lia ndenge ni po zo solola o lia ndenge ni se eza bienté, za bienté, ozol solola, ozolia. Donc, na ozal obligé na sola, na sola. Appétit pe kimye kei. Na lui bon, na vanda mouke na kanapé, le temps que live e banda. Ale, pongi pe loko la pongi nyonga, pongi balbaga souka se ofuta. Pongi pe koya bien aimé, na lali. Na oleka live nenge nini. Na epsa rabino, il y a des pasteurs qui passent, pour moun rabino, ba respect à l'heure. Pasteur wana respecta ka l'heure. Pasteur wana boui. Mais si vous avez pasteur, vous mingi un live local. Vous avez un live local. Donc, pour comprendre bien aimé que c'est compliqué pour nous battre nous respecter l'air cause à la bouée. Mais ce que ça accroché dans le cambou, c'est le gros n'importe balubi na piscine à Bethesda. Qu'est-ce qui s'est passé? La grâce vous dans Nzamba Pambolayo, maman Sido Nzamba Pambolayo, maman B Nzamba Pambolayo, B O ya E B E E B E E, maman. Julian Abolingo, nzambe pe a pambola yo, mama Jordi Kantola, nzamba pambola pe yo. Bien aimé, live eza blague te. Pe a pasteur ming ba ki manga mango live. Ba pasteur ming pe a linga mango répondre à ba question te. Et c'est besoin comprendre ma kambongo. Donc bon félicita kutunga en tout cas papa mi côté te. C'est papa là, il se donne corps et âme. Ba y bisi na piscine ya Bethesda, na piscine ya Bethesda bien aimé. Balobi ke ezalaki na ange o ezalaki ko ya ko ningisa mai po batu babika mais soko landi histoire ya piscine na Bethesda mai wana c'est quoi? C'est la parole de Dieu. Papa procureur nzamba pambola yo mai c'est la parole de Dieu mais tango ange ezalaki ko ya batu bazalaki ko yebate mais batu bazalaka ko zila ah naebi ke ange ko ya ezalo ko langa na terre kabino boebi par exemple pasteur miko fale kana 9h30 leki pasteur azo le kate vanda kaka zila ponga ezala kan live ange ning sa mai en différé aning sa ngo en live donc ndenga ipe ndenge moko na ning sa mai na memaka parole na moment oyo yebite. Donc bien aimé ko zala te trop exigeant nanga o banda ko critiquer nga pasteur wana respectera l'air te parce est-ce que foutara nga combien et tout ce que je le fais bénévolement soki na mekana lo balika mambongo ko zala problème pona yo oko yo kango ma be penza soki na mekika na lo balika mambongo oko mona ngo ma be téléphone nga zo critiquer nga wana yo foutela nga abonnement est-ce que so foutela nga ta abonnement téléphone nga soko kufi. Yo so sombela nga téléphone oh ba papa zona un téléphone ya pwesunga kabiso papa na futa ta abonnement ya moi est-ce que so sala yango o sala na noté
yango bozala ka trop strict na ngai te, bozala trop na rigueur na ngai te, bo comprendre ka ngai bien aimé, je suis un humain comme bino. Ndenge yo ka pungi, oke ko lala ngape na ka pungi, ndenge yo lembaka ngape na lembaka. Me ngai kutu bino bele bozolo wa pasteur ngwa sala ka te, asala ka te. Me musala na sala wa bien aimé, ele ki même muto azo ke ne musala. Po yo ke ne musala ozongi musale sili. Mais moi je travaille avec vous bien aimé l'air nyonso. Bozane belé boyebi bamso abenga ngai 6h du matin, 5h du matin. Na 5h obengi ngai po ifoto bonde na tongo avant obima. Po zana kamongo boye. Bozaba na ngéglise té. Na ebi pe binoté na mona pe binoté. Mais na zo ndi manaka tapongi na 6h po na bonde la pona yo. Donc comprenez-moi bien aimé. Et loko wana s'il vous plaît, bozala na trop de rigueur envers ngaité, je ne suis qu'un homme comme vous. Même Yesu azala ki pe ko lala pungi. Est-ce que vous comprenez moi na lobi? Vous silikité? Hein? Na kanisi vous comprendre. Ba to babenga na 3h, 4h, 2h. Soit na bina pona ko sala ngote na ko ko l'accepte notre téléphone na bota la appel l'air ba tuba benga mais ba komo na mongo ezala wana yango na lingite bota la appel 2h du matin so na ngina mwase mupagano arundi mangote. Donc comprenez bien aimé pasteur yo respecte l'alerte mama tant pose au sensire nga boy au futa kanga pona banda ko respecter l'air nazo pia bino ya ofele. Nazo pesa bino ya ofele. Donc bon comprendre que bien aimé que ezansoto ezana makambe bele. Et puis je n'ai pas âge amuke nganaza mvula ona ko ça 64 ans. Naba âge nanga batebele ko sala onga na sala gate. Là j'ai 63 ans bien aimé. Naba âge nanga batuba ko sala ngote, coûte même ba jeune ba ko sala ngote. Mais moi je l'ai fait pour vous. Donc comprenez-moi bien aimé. Hein? Donc, vous êtes trop strict. Au contraire, vous êtes un défenseur. Vous êtes dans la piscine, il y a Bethesda. Ange, tu as un ange, tu as un ange. Mais tu ange. Si vous vendez aussi le pasteur Miko, tu as un bandit, tu as un poste, tu as un ange. Tu as un ko bandate bien aimé ou banda ko critiquer au boyer pasteur wana au classé nga même aza série té yo mto ko comme ça nga série yo na place nga au sala magamunga na sala bo futa nga elo côté na na salaire té Lydia la blanche ay papa kanga ka fond wana za makamusu sto lobela ngo mukolo mususu. Nzambe a pambola bino bien aimé tout tapoté tout tapoté tout tapoté et bilé le qu'on a senga bino ka bo encourage akangai bo tapotaka bo tsaka ba commentaire bo tapotaka bo tsaka ba commentaire et kozala bien et kozala pe sengo na ngai bo tapoté bilé bo tsaka ba commentaire na kotika pété po na linga bino mingi. Comme je vous aime beaucoup, je continuerai bien aimé à vous servir par la grâce de Dieu. Nzamba pambola bino bien aimé. Mais bon, c'est là, hein? Avant le bas, avant critiquer, réfléchir bien aimé, réfléchir malamou. Réfléchir malamou avant au bandako critiquer. Voilà, bien aimé, nzamba pambola bino. Tozolo bila les camouflages du diable. Tozolobela les camouflages du diable. Quand tu as les camouflages du diable, tu comprends que Satan a pour à s'infiltrer dans la vie à mutu pour ça la mutu mabe a changé ka ba forme. Pe tout mona ki bien aimé Bible tali sa biso que Satan se déguise, il se déguise ange. Donc Satan a arme na emu nene ezalaka déguisement, a se déguiser ma kasi pona koyeba ko ah, maman dit, il bandit na boulot. Il bandit na boulot. C'est bien. Donc, Satan a assez déguisé. A zokaba forme. Il y a un total. Il s'agit bien aimé les camouflages du diable. Satan a ma casse na eza camouflage. N'est-ce que tu peux faire exemple? Pour akende et pas ya Adana Eve, a bongwana ki a zoaki forme ya nyoka. Tozo mona bien aimé Satan a. A utilisé un peu de nyama. Ndenge tomona ki soso, tomona ki ngulu, ntaba, tomona ki meme,
bazaba nyama oyo batu baboma kamakila etangaka to comprenez ki bien aimé et représentera tant ou sous mutu peu atozolobela sur les représentations sataniques. Les représentations sataniques. Na kata représentation satanique, ou voyez comment na so eza ko symboliser kaka mutu. Oyo bazo kata kingo makila ezo tanga. Totanga inga na bino levitique. Awa, levitique azolo bana biso bien aimé ke nyama wana bako zo ba imposer loboko don ba sali ba incantation, ba sali ba déclaration sur nyama pe bien aimé ba libérer nyama wana, nyama wana bien aimé ba kati e kingo tant ba okata e kingo. Makila e sopani na hotel, donc ils ont dingue ba sacrifier ka batu, makila ya batu e sopana na hotel. Voilà bien aimé nzamba pambola bino ba bakuka, nzamba pambola ma fille Mimi la gloire nzondo mio évangéliste, que Dieu te bénisse maman Irène Moulopo, maman bi nzamba mona yo, nzamba pambola yo, maman Lili Luzolo, Kembia Yeka, Megan Swift, Jacqueline Kapena, nzamba pambola bino, ah pambola o Black Mama, papa Didier Ntela, nzamba pambola o papa Ridi, nzambe a pambola yo mama Jojo Masunguna na ebite soki Facebook na YouTube zo le ka bien so zo le ka bien gloire à Dieu so zo le ka bien te il y a un problème par rapport kaka ya soso bien-aimé na zungina no kotali sabino soso soso azanyama o na monde ténèbres baza penza na besoin na ye soso azanyama o na monde ténèbres ba utiliser ka mingi soso. Yango moni bien-aimé, eza même na ba mboka, ba grande puissance. Oyo totem na bango ezali soso. Bandeko bolimbisi, na kanisi boyoki, je pense que c'est le facteur, boyoki soneri, ezo sonne na ndako nanga. Donc je pense que c'est le facteur. Facteur azo sonne, na kende nan ko répondre facteur. Alors bien-aimé, na tel bino nan nzembo, le temps que na répondre facteur, j'arrive. Nzamba pambola bino. Nzamba pambola bino la kenano. Nazako ya. Bolanda nzembo. La promesse de Dieu. Voilà, bien aimé, c'était le facteur. Donc, facteur Ayaki. Il y a un peu répondre. Mingi Bozaba na poto, boye bi facteur. Facteur Aza, Mouto Akaboula Raba lettre, Mouto Poste. Donc, Memele Nga ba lettre recommandée. Quand on a eu sa rébino, il y a ba lettre recommandée. Donc, bien aimé, il fallait na répondre facteur. Bo tapote na, nous n'avons pas besoin de tapote te. Tout décoller bien aimé, beau tapoter. Maman prodige biasaka, nzamba pambola, toujours fidèle au poste, maman prodige biasaka. Voilà, maman bi, namonio na YouTube, namonio na Facebook, maman bi, nzamba pambola yo. Ah, pambola, évangéliste, mimi la gloire, nzondo mio. Alors, voilà bien aimé, nzamba pambola bino. Donc, nazo lobela soso. Léon a l'obéla quelques ndoto et quelques représentations. N'a l'obéla quelques représentations, mais na zongi le sous na soso. Pourquoi na zongi na soso? Puisque soso azan yama oyo ba utilise mingi na monde à ténèbres. Par soso, na zomon appelé pigeon.
par soso na zomo na pe pigeon. Alors soso azanyama oyo monde à ténèbres et utilisa ka mingi bien aimé. Yango okomona ba mboka ebele au même toko ko benga ba grande puissance. Bamboka ona ebele bien aimé et utilisa ka soso. Bandoki banganga okomona na ba cérémonie na bango mingi baza toujours na besoin ya soso. Baza toujours na besoin ya soso. Okomona nganga singa kaka soso. Marabou singa kaka soso. Na okultisme basinga kaka soso. Donc soso parmi banzima ya sacrifice. Soso aza penza beaucoup utilisé. Na lingi olandanga est très bien aimé. Alors, pourquoi soso azalaka beaucoup utilisé? Tala ba grande puissance. Je vous donnerai l'exemple neti ya mboka lokola France. Au moment mboka lokola France azwa comme totem na bango soso. Mboka lokola France. Tant que tozo lobela bien aimé awa sur les représentations sataniques. Bo confondre na ba totem te. Totem pesa na mukolo tokoya bien aimé. Tokoya ko expliquer bino c'est quoi les totems. Mais awa na zo lobela ka ba représentation satanique. Ce n'est pas pour rien mboka munene lokola France bien aimé et zo comme totem emblème ya soso. Okomona même na ba match ya France. Na epte suki mutu ase ya mona bien-aimé na ba match ya football ya France. Équipe nationale ya France okomona ba memi penza soso ba lâché na terrain. Est-ce que bokanisi ezalaka kaka pona ba vantir? Eza pona ba vantir te bien-aimé. Soso ba sale la kaye makambo ebele na monde ya ténèbres. Na monde ya ba esprit. Ba sale la kasoso ba utiliza kaye bien aimé eza pambate. Eza pambate. Na epsa no soso a representa ka makambo ebele, soso a representa ka sacrifice, soso azana ba representa, soso même ki ndumba, soso atonda kate, soso azana makambo ebele bien aimé. Donc pouvoir ya France et vandi na soso. Pe tant que tozo tala soso malamu ndeko na ngai toko constate nini? Okomona na soso oko constate quelque chose. Yangwana France a utilisé ka soso donc pouvoir na evandi na soso. Soso bien aimé boye ba ke France eza nini? France eza mboka oyo siège ya soloka evandi na zobanga ko lobanga na français pona TikTok na ebite soko na ko lobananga. Franc-maçonnerie siège nango eza na France na ebite soko yebaka yango. Donc cela veut dire que na franc-maçonnerie soso aza penza symbolique moko ya kosakana te. Donc soso ba utilisa ka e mingi. Yango nozo mona bien aimé soso aza nyama moko oyo na monde ba esprit ba sale la kae na niveau ya mukete ta la vie et pa na bino bolingaka soso ya oyo azo tambola ba kata kae kingo soso za eloko ya sacrifice. France grande puissance. Mais France puissance n'a bien aimé à utiliser ka soso. Donc cela veut dire mboka oyo eza mboka ba sacrifice mboka oyo ya France. Yango zo mona bien aimé babiloko oyo ya mobali na mobali, mwasi na mwasi na France balingango mingi. Balobi libale eza pona mutu nyonso le mariage pour tous. Donc bien aimé ba vandi na makambo oyo pamba te, ba vandi na makambo pamba te puisque ba yebi. Soko na longo na France. Na oke na tana Angola. Na oke ko kenda tana Angola. E salaki na homme puissant moko na Angola. Cet homme puissant bien aimé boye bien comme na ezalaki Jonas Savimbi. Savimbi bien aimé totem na ezalaki soso. Poni azoki nyama musute kaka soso. Donc boko comprendre bien aimé que mutu oyo akotaki déjà na monde moko oyo ezalaki ya malamu te. Azaki mutazo limwa, azaki mutazaki bizarre. Pourquoi? À cause bien aimé ya pouvoir ona ya soso. Est-ce que ça n'a ndeko moko ya Angola?
ndeko moko ya Angola o ako confirmer est-ce que za lokuta to ya solo savimbi totem na ezala ki soso banyama baza ebele mais pourquoi bien-aimé ya zwaka kaka soso pourquoi combien de gens sont morts à cause de savimbi combien de gens étaient morts bien-aimés à cause de savimbi puisque soso représente les sacrifices donc savimbi était prêt de sacrifier bien-aimés des milliers de millions de gens pour na yezwa pouvoir puisque bien-aimé pouvoir ezalaka makila pouvoir ezalaka makila yangwana il fallait à sacrifier batu bien-aimé à sacrifier batu. Est-ce que vous pouvez partager les gens qui vous ont invité Baninga, vous invité Nanou Baninga, vous invité Baninga. Donc, bien aimé, Savimbi était là pour ses intérêts. Il devait sacrifier. Yangwana bino bozo mona kaka soso, emblème na soso, totem na soso. Soso veut dire les sacrifices pour que lui il puisse régner. Bien aimé, boye bakate. Yangwana nzamba zolo ba peuple nanga zo nyo kwa mapo azangi boyebi. Alors, na lingina tali sabino, expérience moko ya ministère, la queen, que Dieu te bénisse. Na lingina tali sabino, expérience moko ya ministère. Na zana mama moko na epte soka zo landanga, mama wana na mona epe kala, hein? Maza mwa ananga mwa netumba. Mama oyo bien aimé, abete la kinga lisolo. Bo landa lisolo ya mama oyo. Po na tali sabino, babilo ko ba karakteristiki ya soso. Mama oyo na vi na ye, bien-aimé, akoli ndeke ndeke. Chege ya nzambe. Ndeke ndeke lingo lobanine. Lelo azepa yaya. Lobi azepa tata mwasi. Lobi azepa mama leki. Lobi azepa cousin. Mutaboti na fami babenge kendeko salisa mutuana. Vina eza laki ndeke ndeke. Lelo azaliawa. Lobi azaliawa. Lobi azaliawa. Lobi azaliawa. C'était la vie de notre maman. Mais maman wana. Tango azalai kokola. Abandai kobe la maladi moko bola nangai très bien bien aimé des témoignages vrais makam na lobaka na epsa kabino soki na kosi nzamba bomanga makam na epsa kabino nanya lingaka liwa pena zotanga komba nzambe donc c'est que blague té donc c'est que c'est la véracité donc c'est vraiment la vérité mama oyo azalai kobe la tanga zokola yaki mwana muke alors na maladi wana azalai kobe la eloko ni elikaki ba memie. Ba memie nanda kwa nganga. Nganga a salisa ye. Na maladi wana zae kubela. Nganga tanga bandiko salisa ye. E koma ki bien eme na ba seremoni mongo ba ye ko sala mama wana. Ba zui nini. Na zoe psa bino soki na kosi ke Dieu me tu. Piske na partaja bino bien eme ba experience ya ministère. Na ba expérience personnelle ngana te ya ka bien aimé mate ya facile ya ona ki na bino ba exemple na ba témoignage pour comprendre bien makam na zoloba mamo yo malade ya zo bela eloko nini ba sala ki tamba kene na ndako ya nganga nganga asengi ba memela ye soso soso ya bomoi pour lelo mingi na zolo bela soso nganga asengi ba memela ye soso ya bomoi alors ba memaki soso ana ya bomoi. Ba memi soso na ya bomoi. Alors, ba zui san ya mounene loko la bassin. Ba zui bassin, ba tiye na moutoua mama. Ndenge na tiye livre nanga oyo. Awa quelque part, ezo représente, hein? A tiye ona moutouboué. Donc, ezo représente loko la bassin. Ndenge ba mama mimra san ya mapa. Ba tiye bassin na moutou ya sero wana. Ba zui soso wana. Ba koti na katia bassin. Soso na kati ya basin, mama memi basin. Ba wandiko tamu sa mama na mboka. E komi na mama, soso apumwe na basin. Bozo komprendre kaka. Eske bozo komprendre makam na zolo ba? Boye bisanga so bozo komprendre, boye ba papa tozo komprendre. Na komprendre ke bozo komprendre. Soso apumwe na basin, soso akiti na se, akiti na mabele, soso bandiko kima. Ba epsi mama wana balobi na eboe. Balobi, landa soso wana okangaye. Landa soso wana okangaye. Mama bandiko landa soso, azo landa soso, azo landa soso. Bien eme, aoko wa okanga soso te. Soso wa obete ba faza, bete dikor, ka.
Donc maman kouyi ko kanga sosote. Et si li nganga a récupéré sosoana. Tant que nganga a récupéré sosoana, maman Swilma, s'il te plaît, maman Swilma, nana besoin penza ya pelle na yo. Surtout si si maman Swilma bengangai. Nazo luka yo maman numéro na yo na moni yango te place na koma. So kouyi ko bengangai na wosepela makasi maman Swilma. Surtout si si ga émission o bengangai. Bien aimé nganga kangi soso. Nganga ye na soso wana. Wana mama na biso wana kaka nanda kwa nganga. Nganga azwi soso wana akatiye mutu. Bola nda bien aimé makambile kana banda kwa nganga. Nganga azwi soso wana akati soso mutu. Tango abomi soso, qu'est-ce qui se passe? Alambi soso. Mais tant que bandi ko lamba soso a pelisi moto tout eloko ni ayeko sala bien aimé nganga ayeko zwa nzungu wana bassin wana pe famille ya mama mtemima ki yango wana bazo sala sa mama na biso azala ko bela bazwi sani wana munene batie lituka nazo pesa bino vrai témoignage vivant. Batie lituka na kati ya basin wana. Bazwi nzungu o bazolamba soso. Batie ango likolo lituka wana. Donc soso ezo, donc soso bakati kikingo eza kotoka. Donc lituka wana batie na basin. Pe nzungu wana ya soso batie ango likolo basin. Tango batie nyoso likolo basin. Bazwi basin wana. Bazwi eloko babenga kakata na epte soki bato bele boyebi kata kata ezalaka neti elamba batie na mutu bazwi basin wana ba matisi ezalaka neti mutu soka amemi mai to amemi eloko a kilo batie na kata kata ezalaka elamba bazingi yango ali batie na mutu po ezalaka lokola support ali baye kozwa eloko mosu abakisi likolo. Donc mama wana bazwi kata batie na mutu na ye ali bazwi sani wana ba matisi ye na mutu. Sani wana ba matisi na mutu. Na kati ya sani wana lituka ezana moto. Na nzungu ya soso bazo lamba ezana kati na likola lituka. Ale batie mama wana. Mama wana ifale atambu laka. Pe ngangasa laka alubaka lubaka makambu. O eza makambu eleka po na mama na biso na vina ye. Me nazo me mabino wapi bien eme. Mama apparemment abikaki. Maladie wana za yiko bela esila. Me yoka conséquence bien aimé ala hotel sabino utilisation ya soso na monde ya ténèbres. Mama bika famille na ye bika ba sepela bango nyonso ba mona bien. Ah nganga wana za makasi. Me yoka conséquence na vie ya mama wana. Mama wana tanga bandi kokola na zolo ba mama asa lelo aza déjà na plus de 50 ans. Aza na ba 55 ans. Na zwi li soa temwe nzambe soki na kosi li solo na zo beta bomangai. Bien aimé, ninye komeli mama wana. Lokola tanga bandeki kokola, fami aparamo balinga ki emingi. Abandeki kotambola, lelo nanda kwa yaya, lobi nanda kwa yaya mususu, lobi kuna nanda kwa kuzen, lobi kuna mutumoka boti, mamaleki ya boti ya keko sasa mamaleki, lobi kuna bien aimé vina eza laki wana. Akoli ndeke. Ndeke lingo loba mutu azalaka na position fixe te. Ndeke avandaka jamais na nzete avandika wana. Ndeke azala nzete wakati nzete wakati nzete wakati nzete. Do mama wana azalaki ndeke. Bien aimé na ki ndeke na ye yoka makambo ikomela ye. Mama na ye ayeko bala mobali mususu. Na tata na ye libale kabwana. Bien aimé na ndaku na bango akoma ki mwasi ya papa wana. Mobali ya mama na ye. Mobali ya mama na bana ye ko bimana ye. Asili si wana. Plasi nyoswa kendeke.
bien aimé mi bali nyosa kutana na maombi sigana babi maganaye soka ke pa ya cousine na ye il faut mo bala cousine na ye luka kaka bima na ye soka ke pa ya nièce na ye il faut mo bala nièce na luka kaka bima na ye soka ke pa cousin na ye donc bien aimé cousin na ye fa bima kaka na ye soka ke même pas camarade na ye camarade na ye mo bala camarade fa luka kaka bima na ye akoma na ye bien aimé pepele akoma na ye bibima bima akoma bibima bima bien aimé ye mo ko comprena kate a comprena kate maman ya comprena kate poni ni mibali nyonso bamuna kaka ye bakushaka kushaka na ye abi papa na kushana mibali nyonso maman ya poto camarade na ye mutamema ye na poto alobina nga papa même camarade nango aminga na poto mobali na ye na sina kusha kusha na ye donc na ye bakate papa likambo ango ay papa place nyo sanga mama place nyo sute. Ah wanga na kokushe na yote. Ponga za bikusha kushate. Bien aimé, c'était ça la vie de maman. Bon comprendre que esprit a soso. Oyo ba salela ka e ba cérémonie. E kota kati ya mama oyo to yebisa kibino ke soso atonda kate. Soso akushaka na désordre. Yango tango zolo ta soso bien aimé keba. Soso c'est l'esprit d'impudicité. L'esprit d'adultère. Moutou oyo bien aimé. Azana molimo a soso. A bota kabana na tata mo kote. Oko bota na Antoine. Eh pichu koutou azanga te. Oko bota na pichu. O boti na héritier. O boti na trésor. O boti na Cyprien. O boti na Grégoire. O boti bien aimé na Cyril. Molimo ya soso. Yango komona moutou. A kosa le fort ke mbalo en tout cas na kokwe ali soute mais lobi bom kamu isu mutu wana kaka ye wana ko ina impudicité bien aimé eza yete eza esprit bible lobi en réalité dans l'homme c'est l'esprit donc ba cérémonie ba sala na mama oyo na soso yango e memelier esprit via soso e kotikati na ye via soso e kotikati na ye bien aimé conséquence facilité boye ba ke batsaka soso na basin soso apumbwe balobina mama landa soso kangaye mama goye kokanga soso te yoka conséquence mama ya koma kobela maladie moko bien aimé ya kosakana te ako akokende distance mulaite soso atambolaka distance mulaite yo monaka soso kima ki apumbwa pumbwa akende mulaite mama oyo bien aimé ako akokima distance mulaite makambo ya soso soso akima ka distance ya mulaite bien aimé soso akima ka distance ya mulaite mama soso bandika kokima mukeba lembi ah, pema molimo ya soso mukolo musu bien aimé mama oyo azoya na église mama azoya na église bien aimé boyebi kana ba correspondance nenge zalaka il faut ki mambangu po rater metro te orate metro te il faut ki mambangu po zo metro mama bien aimé bazalaki belé ba uta ki ayipe mukola grève ba train zalaki passe ba metro zalaki passe ba lobibo ah metro so to ratang mobulu to ki mambangu to kende bien aimé baninga ba ki mambangu na ye baninga ba matana metro mama ko kita koya akwea pema ekangi ya kusakana te akwea babengela ba pompier ba pompier ba yako zwaye ba pompier ba tunye to benga nani ndeka na yepsa kamino numero na ngeza ka numero ba pompier azwi numero na nga pesi ba kolege na nga ba pompier wa benga nous sommes avec madame Intel ngabi qu'est-ce qui s'est passé mama bo pesa nga ba pesa nga mama abaniko explique nga papa to akina ba mama Intel tango to kutaka église oyebi leleza mkola grève yangoana to mona ki metro ba metro ala ki rare il fallait to ki mambangu poto zo metro ana papa nga oyebi na sina yebisa ke ngano ko ki mambangu te yangoana omoni na koya ki pe ba pompe ayi ko zwanga bien aimé j'ai compris makamnyo se uti na bisika ya uta na molimo ya soso soso bien aimé azanyama oyo monda tenebre esalelaka mingi. Esalelaka mingi bien aimé. Est-ce que vous comprenez? Donc, ba effet ya soso wana o basela ke ba cérémonie, yango wana etalisa mangi na kati ya vie na ye. Donc, ba te bele ndenge toza boye bien aimé, nanda kwa nganga basengaka nini. Yango komona lisu nganga, defo asengaka soso to pigeon, asengi soso, akosa na soso wana nini, asali ba incantation.
Azwi soso wana alache ye. Soso akei na ye. Soso akei mitelengano. Soso akeko telengana, keko telengana, keko telengana. Mutumoka wamona ka, oh soso na mona ka mkolo na ete. Eh? Tika soso leona kanga ina liya ye. Bien eme oko kanga soso wana olie ye. Olambie na bana na yobo olie na bino. Mutumoko pe ako yako reklame soso wana azalite. Me. Boko mona ba konsekans na vina bino. Bokoma ba sirene bana no bakoma ba ndumba yo moko pe mama vie a libale koma désordre bien aimé conséquence ya soso bolia kawana kufe ko kotana ndaku na bino po soso za nyama ya sacrifice ba transmettre ye eloko ba transmettre ye esprit esprit wana bien aimé tant mutazo zo soso wana azoye bate nzoka nde deja oyo basala ki na soso ekitikati na ye donc yango wana bien aimé esengeli na biso kokeba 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 nde kazo tuna ngaso bakabeli yo soso soso en soi soso ka ye moko boye azanya mama beti azanya manzamba tia nzamba sala soso potoli ya kaye sutunga na lingaka cuisse de poulet nga depuis na mwana muke na liaka cuisse de poulet depuis afrique nga na lula cuisse de poulet sibo la misoso nga la moni cuisse na mwana neti na liete nga il faut cuisse de poulet ti lelo il faut ka cuisse de poulet Sosa za nyama nzamba pesa biso kombilei me monde ya tenebre ndeto zo loba bakoma ko sale la basoso po mama otuninga i mama bi bi ya bee otuninga i eske soki mutakabeli yo soso na lobite ko boya me bonde la nano soso ne ko za la sacrifice poni ga bakabelo soso za na bomoi poni ba okabelo bembe ya dula te po soso za na bomoi ezaka problème ya cérémonie za problème ya makila Yangwana bien aimé, soki bakabele soso neti ngaboy, okabela nga soso bomo ipona nini. Denga kutu soso bomo iso opienga na kolia ete, na kolinga ete, na akutu na besoin na sambela te. Na na besoin na sambela te. Ona sambela, pona yeba nanu soso ango, ndenge nini, te, nga indenge na zaboy. Meme soki na ana mboka. Nga bakabela nga ba soso. Omona mdaba tubaye, pasteur to memeli yo soso boy na tala, soso na zuna ngape na kabiye. Piske ngayi soso, soso abo moi. Metu o kabeli nge bembadula, nako lia, na awa na ana karton mungo ya cuisse de poulet. Mama mungo auti ko pesa, mama mungo auti ko pesa ngayi karton ya cuisse de poulet. Eza lia o ezo zila mama lia. Na bonde lipo nango deja se bon. Me soso abo moi, soko pesi nga mama Emilia kanga mikro, mama Elena kanga mikro. Na o pesa mno maloba tout a l'air, na komi preske na suka, mama Emilia kanga mikro. Donc bien aimé, voilà nalinga Natal Sabino Lelo impact à soso na monde à ténèbres. Impact à soso na monde à ténèbres. Ozomo na ba France mboka munene grande puissance mais eza ko utiliser soso. Okomona na match ndenge biso toko beta match mikolo oyo, toko beta match ya CAN ya Coupe d'Afrique des Nations. Bien aimé, okomona France penza abimisaka soso at kotie na kati ya terrain. Bokanisa kotie na soso wana pamba. Voilà, nzamba pambola bino. Na suki wana na ngena lobela ba camouflage du diable msusu mais toi on a besoin d'attendre tout qui m'embangouté il faut n'a pas ça notre temps il est déjà 11h donc il faut n'a pas ça notre temps boye ba poser ba question alors bien aimé moyena kende suna camouflage du diable msusu ezalité nzamba pambola bino a pambola bino bien aimé lobby et lobby la samedi te samedi to kozalaté to kozonga lundi lundi na koya kufungula bino ba nyama msusu ba éléphant ba nini ba ba ze belé na kotal sabino ba chacal ba éléphant ba lion ba ngombe ba machette même machette na relaxo machette ba léopard ba ndeke ba perroquet ba sirène ba nkoba ba ngombe ba cimetière na koya kotal songo na cadre ya camouflage du diable nzamba pambola bino bien aimé je pense que vous avez compris Lelo tolobeli mingi soso, tolobeli soso. Donc soko mati eloko liboso,
Kanga micro. Voilà, maman Fifi Vonga Nzamba Pambola yo. A Pambola bandeko nyonso bazo landangai bazana misala. Tika Nzambe a Pambola bino ebele, ebele, ebele. Alors, bien aimé, na zo pesa maluba. Numéro nanga bo zwananu. Stilo na zo pesa bino numéro. Mama bi kanga micro. Mama bi a B, E, E. Hein, voilà, ok. Donc, nazo pesa bino numéro, bozoa numéro nangai, bozoa numéro nangai, nako pesa bino numéro, po boye bako pose ba question na bino. Awa soke o mati, eloko aliboso o kangi mikro, ozili to pesa yo parole. Ou bien, o bengi biso na telephone, o kangi pe mikro, na WhatsApp pe bakanga mikro, o kangi pe mikro na yo, ozili na pesa yo maluba. Voilà, bien aimé, nzamba pambola bino. C'est votre serviteur, le pasteur Miko Bachika, le guerrier Mobundi Molongi. Alors, Mama Bi, Ozwi Ndoi, Mama Bi. Mama Bi a B-I, Ozwi Ndoi. Ndoi n'a pas anglophone. Bi, aye, bi, eza B-E-E. Bope sa nambote bino mi balé. Awa to finga kate, awa polémique eza la kate, awa to tanga ka kombo yaba. Pasteur T, totanga kombo ya ba musicien T, totanga kombo ya membre ya famille T, totanga kombo ya batu T, awa pe polémique T, totanga pe ba kombo ba église T, to finga ka pe T, awa discipline bonzambe na bonzambe. Soko zambalana liboso oyo olandi biso, kende nano eloko liboso kende ko s'abonner, s'abonner pe na YouTube na biso Miko Bachika TV. Que Dieu vous bénisse bien-aimé. Tozo bandana nou liboso na mutakuta ki liboso. Mama ozana WhatsApp soki na telephone vanda zila na kokotsa yo. Mais na sepeli ovandi calme. Eza très bien mama nzamba pambola yo. Alors to bandi na mama Emilia. Mama Emilia bonne année na yo. Obengi biso wapi? Bonne année papa. Bonjour. Mama Emilia loba makasi. Bonjour papa. Bonjour. Zéana maman, na sala précision moko. Ta on a linga bolo makasi puisque émission oyo ele kaka na TikTok, ele kaka na Facebook, ele kaka na YouTube, ele kaka pe na Radio TV du ciel. Donc ndenge to leka boye, tozo leka partout. Alors tant yo za na TikTok. Ozolo babande ko TikTok bazo landa ou bien. Mais bande ko tant sous ya ba plateforme sous bazo landa bien. Te bon na tombola ka micro nanga, na zui na tie. Oyoka oyokana donc pour bango pe ba yoko bien et sengaka il faut oloba makasi so oloba makasi te bande kwa YouTube ya Facebook ya radio ba koyoka yo bien te donc ok oyo za live donc il faut oloba makasi pour bande ko ba yoka yo pe bien mbote na yo mama oui papa la na yoki ndengo zo oloba makambu ya soso wana nde mbala moko conscience nangai eye nakenaki na Afrique nakenaki na Congo sikoyo tozala na concession na biso zamba kuna kote ya Mbenteke mama biso asomba zamba munene alors tozala na mutu moko akengela kango ça fait des années avant nakawana koma lokwa famille a chaque fois nakenaka Afrique nakenda kuna nakena zui ba pondu babiloko alors mbalo nakendaki nazalaki na octobre novembre na kena batu na ngai to komi kuna to vandi kande zalaka to lie ba manga to buki ba pondu banini mbala moko na nina kende komi o mama na bombela kyo soso moko ezali soso na yo il faut kende na ya chaque fois il faut na lingaka na pe soso ango yeyo ale baba bakangi soso ango bakangi soso bapesi travaille na ngai azwi soso wana akangi ba singa na makolo ngapa na sepeli ebo kabenga soso anga zo de la zaki netondiene timwa ba pembe bo ya mobali papa bla ba kangi soso peto vandi peto to bosa na biso peto to kende ka bo soso akati singa soso akati singa soso akimi na zamba bandiko kimba babandiko landa e mama mwasi ya papa wana mwana ta komone ya te mwasi ya papa wana na bana baba ndiko landa soso na ba travaille ba kanga soso akimi ba kangi soso papa ba yena soso isusu abi yo soso li ngapa na bi yo soso na ba kabelo linko kenete bo po ani to kena lelo lelo tozo kena yo ka neti ba blague ale ba kangi soso avant di pe
pembeni susu. Papa, ekomi kato kende bo, soso akati li su singa. Soso akimio, soso akimi babandi ko lukola ndo, apanga mona lobina bite. Natani komona nabika papa nani, tika kaka, mbala simala na koya, na kwa kozwa soso na ngatika ye akola li susu. Ndene ayiko kende. Le yo beti iswa soso nde mbala moko, ezum singanga nabi, eh, soso banga ba pesa nga mweza, ake likambu, soso akimi defwa bo likamu nini. Yango pe nazonga nga pe poto nazwa pe soso ango pete. Maman, vraiment, Babilo comme ça, il faut comprendre que au Pambola Nzambe, puisque au moins bas soso na na misuboye, bino ozo moné soso, mais spirituellement, ezamutu. Au moins que même na maloba na bino bokomi ko s'adresser na soso. Yo soso likamunini, soso ezamutu. Donc ezamutu, oyo maman baza ko sacrifier pour soso oyo bon moi, bakata kaye kingo. Tango bazo kata soso na kingo eza mutu. Soso aza ko represente mutu. Ozo mona. Donc nzamba sala ike omona. Omona ka meme mama na ba bandaku na biso. Mama makelele koti na ndaku na yo. Kanga retour mama. Omona ka meme na bandaku na biso bien aimé. Na ba bona ne ba nini tozo lia ba soso, batu ba kufa kana fami toye bakate soso to lia ka wana, ye wana nde mutu wana noko Gaspar wana kufa, nde soso wana to lia ka, noko Pichu wana kufa, nde soso wana to lia ka, toye bakate. Yango omona kana basuka mvula mingi, omona meme fami, batine bino soso na village, bino bomoni ka soso, me soso zo represente mutu. Peboye bake ba papa wana na lobi bango nyo sote. Me ba papa belo ba vanda kana ba zamba, ba utaka ba village, ba batu ya moto. Foko ye bake loko wana. Eh. Voilà. Aboy na eko kufa. Merci maman. Nzamba pambola yo. Ok. Merci. Allez, toke na maman Elena. Bonne année maman Elena. Obengi biso api. Niko batika. Maman. Papa nga la bengi yo ka apona tout nos questions oyo. Kesyo yo dirache. Papa, est-ce que za normal? Moutou, mais ebite yane oyo tibe nan mbuko. Po tozo bunga mingi banzela. Ozui mungwa. Otie na chambre, otikali ndenge ba bota yo, ozo sala prière na 0R. Papa, est-ce que c'est normal? Mama, tango ozui mungwa, otie na chambre, otikali ndenge ba bota yo. Déjà ozo sala nini cérémonie. Na kati ya cérémonie nyonso, ya une divinité. Soit eza satana, soit ezali nzambe. Est-ce que nzambe poto sambela nzambe tozana besoin ya mungwa? Est-ce que tozana besoin totika la bolumbu ekoti bondoki mama? Ça ce sont des cérémonies ya kindoki ya misala mabe. C'est l'occultisme, c'est la magie, c'est le fétiche. Voilà mama. Merci papa. Question dans les aki bongo. Merci papa. OK. Eza mama eza na koloba kutu na kobaksa bolingi sanga. Même ba pasteur ebele ya loge ba komi na makambo wana ba kosali so ba cérémonie ba pelisi ba bougie ba te ba mungwa ba te nzamba za na kati ya makambo wana te. Bible lobi na biso bien-aimé que notre Dieu est esprit, il faut que ce qu'il invoque l'invoque en esprit et en vérité. Mais yo ke nini o longola bilamba, yo mona David a longola bilamba wapi, o mona Pierre a longola bilamba wapi, o mona bien-aimé bango nyonso muta longola ka bilamba kaka Adam. Nzamba sepela ka te lobi Adam o na ni nzamba bitokoza ni te nzamba bomi nyama lati elamba. Mais yo pasteur a lobana yo o longola bilamba pasteur wana za ndoki alinga initio na bondoki. Donc kima na yo mama soko eza pasteur. Voilà. Ok, merci. Allez, toke na mama bi lelo zo renyen, hein, oza na sikse, lelo oza na sikse na TikTok. Mbote na ou mama bi ou bengi biso api, te ou pesi ou maloba bon ane na yo. Loba makasi mama bi. Bonjour papa, bon ane, na bengi na fek de sit. Papa, li sola soso, nga pe li sola soso nde, salenga bachar de poule,
na utai ko tangu na utai ko bota mwa na ngazi na deza me er na bota kesika ezana ndeko po na fridi si nazaka anga moko na mobile na ba na nga me kuza mama biso moko na ebaka ya na Kinshasa azalaka awa me depuis aya tokutana te me tangu ayoki quand même que na boti ayilanga soso siko eloko kamisanga aya na soso mobimba ya bon moyo tangu aya na soso wana na fridi si ayeli na fridi si na fridi si tangu tiko na doko anga na curiosité mingi et puis na za rabama mutu na ba deuxième sens mingi na ju soso na tena ndapo eh mobile na nga yena ibise na di ah mobile na nga kuti soso abi o soso wana siko mtu akie mu paya ke yi amina o bomo ya yo talo yena soso mubimba na fridi si na ese mboko ba soso ba zangi nga abi atuka nga tena comprendre te na zimba mo telephone na bengi mama Merci maman na mi ah mama tala cousine ayo ayo tala nga me eloko kamsinga aina soso mama tuninga bi oh bongo aina soso mubimba mama tuninga bongo kuna ba soso ya oh bateka ya chasse bazala tenga bezali ezali ya mibimba boto ebi ke ba Nigeria ne mingi bateka kango menga tukana somba ngo tenga na somba nanga o bakata mama ebisinga bizo soso wana kabai tangu nanga kabaye mobile nanga abia bi oh yosko okabere mutu okabere batoto yebi ezape bien te tozo e kato fungule to tike na balabala tozo akaka to fungule to tike na balabala pasa kende e banati tangu na yoki lisola soso nde na yoki ni suka mutete le minga na yoki char de poule mama est-ce que au comprendre ngo penza très bien c'est clair likamuna yo ezaku tundoto te makambo tozoluba ya ndoto ezali musupe za ndoto teza realité bolandana no mama boti baeko pesa ye soso na Afrique d'ici d'Afrique d'ici derrière le gola poto ba pesi ye soso ya bon moyi soso ya bon moyi mama monyango keza normalité aboyi ko boya boya ki ba libérer soso ana soso akende abunga mama soso wana tangu soso laki mwana na yo wana nde balinga ki bazwa donc nzamba zwa lukumu yango moni na lobike makambo nzambe esenga katango zo landa musala nzambe mama o se retrouva kana kati makambo nzambe zaka teke batee bino ka matie liki bozongi ya ebo lelo batee ka matie o se sentir concerné te za bongo te Yesu tango alobi na liki kata alobi molimo nzambe za likolo nanga nzamba pakolinga pona fungo la batumisu un mosali na nzambe doit être un ophtalmologue tango azote ya azome ma revelation ezo fungo la batumai misu voilà mama nzamba pambola yo mama bibiana kanga micro mama bibiana nanto komi na yo te mama bibiana kanga na micro na yo s'il te plaît mama bibiana hein voilà ok alors tozo zwa nanu mama binzamba pambula yo alors tolingi tozwa ok tolingi tozwa bongo mama mère double kolo ah zana kitsao mama zila zana kitsao voilà, ok. Tozo zwa mère double. Zamba pambola, o mère double, bengi biso api, mbote na yo. Loba makasi mère double. Loba mama. Ok, papa na loti na tomo kana saka na posa explication. Na loti na balaidu pepe bambisi. C'est comme si tozo yikina nde kumoko ya fami. Tomani ko pepe bambisi, pepe bambisi belé. Après ici si, tu comme kokinde comme place moko tu comme sko na bilange za na masango soko ye alinga yiba masango soko kona kilo kola to za na posa masango mutu na bisu mona fama za na problem il faut donc mama bioko kangelanga go bloquelenga Mohamed wana te ya yeko luka basi yao aba bazala kandengo wana baluka basi bongo loba mama oui to comme sko na place moko za ki bilanga mnyenye soko c'est comme si tu avais une personne ma sang mon tout mon famille avait son déjà un problème il beta banaye ko bela to sa na personne ma sang pour na être traité ce qu'il y a tout ça avec une alinga yiba ma sang ngana esem ke ne to yiba te to singa
après on va tout ça la discussion nous tout ça qui n'aie maman tout monde nous colo bilangango aye là nous colo bilangango aye na expliquer n'importe ni tout ça n'a pas ça ma sangou na expliquer problème tout ça n'a pas après aucun bisou ma babi bon comme ma sangou ce qui fait besoin c'est n'a pas ça ma sangou mon besoin à subir pour ça ma sangou nous sous après n'aie colo mon quand on comprenait tout le temps on papa bandela n'a le bal m'couser. Ok, donc il y a une place où tu vas te faire un bisset de l'île, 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 c'est comme si tu vas te faire un problème, ça te fait un problème, mais ma sang, on dirait qu'elle peut être une solution à un problème. Ce que j'ai dit au bout de ma sang, ce que tu vas te faire un bisset de l'île, nana yebi se noko yiba te eto senga apana to sa discussion na yebo ye mukolo bilanga ngwa yi na expliquer problème to sana ngoku kwa to sana posa masangu mukaza na problème boye boye alors que problème te bobuka so ki te boza na posa na ngoli susu boya suku buka apana na yeko lamuka ah donc mama ndoto na yo nzamba upambula yo nzambe loko azo senga yo kaka tambola na droitire tambola na droitire omoni obandaki ko sala musala boza ko loba mbisi tango bozolo bambisi bololo baki bambisi ebele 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 bolona donc koloba mbisi eza musala donc nzamba otali sabino ke boko pambola mana misala na bino koluka facilité na vite donc boko pambola mana musala balobi tout travail mérite un salaire donc nzamba pambola ka misala maboko na biso yango moni tango bozali koloba mbisi bololo mbisi ebele mais après cela bokomi bozwa masangu po esali sa fami. Bozui. Nde esali sa ba fami na biso. Bambongo. Nde esali sa ba fami na biso. Metango bo komi po bozwa. Mbisi po bo sali sa fami. Masangu po sali sa mutumoko ya fami. Nde komoko alinga iba. Yolo biko iba te. Donc nzamba zo rekomande ki bo tambo ya na droitir. Soko zangi senga bako sunga yo. Me kokota na via maguite. Surtout biso zana ba poto. Ba kopa ndenge na ndenge zali. Ba ndenge ba mwaye bele ya kozwa ezali nzambe azo yebisa uko kota na kati makambo wana te. Sala musala ya kupambula yo na nzela ya musala na yo uzo sala. Ukomprendre mama. Merci mama nzamba pambulo. Mama Bibiana zila muketo zwa ndeko ya WhatsApp. Ndeko ya WhatsApp nzamba pambula yo merci na patience na yo fungola mikro. Bon ane ubengi biso wa. Ndeko ya WhatsApp, tozo yo kayo. Oui, nazo benga na normal. Bonjour papa. Mais attends abi WhatsApp, attends abi normal. Ezaka ndenge mo mama. Ah, d'accord. Désolé. En tout cas, nzamba pambula yo mingi na musala zo sala. Nzambe vraiment a continuer ko battre la yo parce que toko kote na ministère a boye. Banguna bandingaka te. En tout cas, nzamba pambula yo mingi. Voilà, na ebi papa. Nga nazo bengo depuis la suite. Nazo benga yo parce que nga na lokba pona ndoto moko na lota ki récemment. Na loti ba chauve-souris à côté linga na ndako. Tiko ba chauve-souris na kangi bilongi ya mibale mais papa après elongi ane kiminga nazo mona kezo flashé ti tiko na kaso nazo mona ba blo kwa ngwezo sa ite flashé bilongi zo zonga mais nazo kwa kokate bilongi na bango te. Je ko bade nga ba frappé nga na côté gauche na nga na loboko na nga gauche. Na beti bango ba kei. Donc na yebi soki la kisi nini. Na yebi soki nazan a droit à deuxième dote pour na fille na nga mazate. Je pas si c'est possible na tuna. Bon tuna ga mama tuna. Ya lota ki ke ake meki ko ba baliye. A komi etika mariage ango ba belle soeur na ye ba zolinga ete. Après sur place il y avait l'ex. Azan a 17 ans. Na ba ex na ya mobali ango ifaki ya mala ye. Azalaki wana. Parce que je me commence à se faire comme ça, que je vais à yo et puis ex na ya zawana, et salut moi, boye, fille na nan do, toi, c'est périté à tenir, je suis fille wana, ou baki ex à moi, si ya mobile na ye, à bétier, à l'alité na se, et puis à si tout na pongi. Et puis, soyez la kissine. Merci maman, na ando to na yo nan ya libousso ya yo moko, ou l'ota ki chauve-souris. Hein? Chauve-souris, ça la gine ni chauve-souris. Chauve-souris, il y a qui met ba ba ngi ba beta nga na na lobo kwa gauche. Bazo ka côté à gauche nga pour ba beta nga ka la gauche. Mais nga ni dans un qui prudent mon tata qui en face nga le nga to
retourne-toi, regarde, bazoya koninyo, bazake belé, papa, maman na bana. Mais il y a papa na maman na café, mais il y a des gens qui mangaka. Maman, chauve-souris wana eza moutou. Chauve-souris eza moutou. Nenga mona ki bake belé, donc eza batou. Oyo, bazako ya pona ko bundisa yo. Me ba chauve-souris wana, baza batou o yo yebi. Baza batu oyo oyebi. Donc oyebi bango. Chauve-souris azanyama oyo asinfiltre kana via batu. Tala force ya Satan ezako s'infiltrer. Tanga s'infiltrer za po azo ba information po aye bandeke nya ko détruire yo. Yango moni chauve-souris kota bandeke azandeke. Kota ba ba mpuku azampuku. Donc ezana batu mususu oyo yo yebi bazala kana yo. Mais mingi bazana ba na bango batu balingi yote bazo s'infiltrer na vie na opo na kosala mabe. Donc keba mama keba tant lo baba bazo ngoka na ninga mabe. Mais ezama kamu ya solo tant lo baba il faut yeba état d'âme ya batu bazana eza ko finga mutu te eza ko finga mutu te il faut yeba nani za nani po nzamba zolo bela solo kamu ya déguisement. Donc il faut toyer ba mutu o aza peme na ngai ska se déguiser toi se déguiser ba tu ba mona ka mabe surtout ba tu ba sambela gaté o rabino kaka état d'âme état d'âme eh bon to lu ba état d'âme te bon to sala nini nanya ko ndima na vina ya ko tsa n'importe qui faut toyer ba nanya za nani état d'âme za ko finga te même nga ninga na za bo za bien tout na penza mbé état d'âme ya pasteur Miko Batika eza normal. Pour les lois même na basala ya nzambe mama to na basala ya nzambe ba chauve-souris et pas ba chrétien aza chrétien mais et pas ya ténèbres aza ténèbres mulo la Judas Iscariot pembe nya Yesu ala ki chrétien mais kuna et pas ba pharisien aza la ki pharisien. Donc nzamba zo talisa yo ke keba okozwa attaque puisque vie na yo eza infiltré eza na ba chauve-souris so loti chauve-souris donc yeba chauve-souris aza la na double face. Or que na vie souri mutazana na double face donc aza mutu malamu te. Voilà. Mais pona mwana, mwana déjà a komi na 17 ans. Aza jeune fille mama, nzamba zo talisa déjà même à l'ordre du jour so a komi na nous prête na libala te. Aza mwana o ifa luka nzambe makasi yo pa en tant que mama il faut bonde la mingi pona ye. Po libala mwana o ye koza bitumba makasi. Oyebi donc nzamba yo talisa ke likambo wana ekokita meme pa mwana. Merci maman nzamba pambola o merci. Ok alors tozwa nanu ndeko ya WhatsApp après tozwa nanu ndeko za na TikTok tozwa nanu mama Bibiana, maman Bibiana. Oh, na to sola maman Bibiana. Non, ah, maman Bibiana mbote na bon année, o bengi biso ap maman Bibiana. Papa li kamasoso oyo vraiment ngape na kanisile na zaki mwana mke pa même 15 ans. Na zaki j'espère ba 10 ans boy. To za na noko le biso moko boy, akufa déjà uta ka mboka, ayeli ngai cadeau ya soso bon moy. Ce soir, moi, si ce soir, on a beaucoup de choses, on a beaucoup de choses. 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 Maman, on a l'obité que ce soir, on a beaucoup de choses. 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 On a beaucoup de donc soso karaboye azane na problème te mais ténèbres ndé izo utiliser soso mingi bosi bolia yo il faut bonde la kande boye comme ozana moi doute il faut bonde la kanzamba lobinini plante nyoso oyonga na lonité esengeli epikwama soki soso na zalagi na misala mabe mama yo zo bonde la kaka nzambo lobin nyoso ya yote il faut epikwama nazo pikola esprit nyoso oye kota kati nanga na kolia na komela da eza yo moko te biso nyoso esengeli to sala ka prière wana po to lia biloko to mela biloko to yebite soko ezalaka nini donc yo bonde la kaka o nyoso kota kati nanga na kolia na komela oya mabe nazo pikola yango na kombo na Yesu.
Oh, maman, comme la note m'balé, le bac à slobam bang bang. Moi, ça m'existe, moi, je suis un peu comme un bisou, mais je m'existe, mon bail là, après ce bisou, ma bague, mi balé, ton mima. Pour la fille, mon jeune fille, mon cousin, bala. Ton simi, ma bague. Moi, ça m'existe, on a simi à moi, bague à mon bail, on a simi bague à moi aussi. Ton gars, la terre robe, moi, à pembe, n'est pas à pembe. Ton quai, si, bisou, moi, moi, ça m'a au bala. Après, bah, on va pas mettre au maquillé, bah, on s'allait sous, qui va dire, maman, mon cahier, pas la simi robe, d'un là. A du robe, nous qui toco. Les papas n'ont pas qui toco. Mais il y a une chose qui salite ma casse, donc il faut que je robe, oh, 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 pèse à mouiller. N'a la mouki n'a d'autre. Y a moi, n'a tout n'a, et la qui finit, papa. Hey, maman, keba. Est-ce que l'imbi s'en a tout n'a question quand même? Yo, liba les andéines. Maman, kasi nzamba zo taliso échange ya libala. Échange ya libala. Ozomona yondo zala makambo ya bien balobi ke opesa ngo mutu mususu. Donc ezalo ko zo kaba libala na yo. Yo benganga na privé maman to solola. OK papa. Atali lelo premier ate. OK. Merci maman. Nalingi na zwa ndeko ya téléphone to WhatsApp ndeko bengi na téléphone to WhatsApp numéro na 67 nazo zwayo po bandi ko benga banda kala. Ziana zo zwa omena zo pesa précision. Bande ko na ngai bomona batu mususu ndeko auta village ayana soso. To ayana biloko ebele. Apesi batu nyoso biloko. To apesi na famille biloko. Mais azwi soso moko alobi soso eza ya yo. Donc comme si toi tu étais particulier. Alors bisoso nde na memeli kaka yo. Tant sou famille apesa ki bango bangulu ba fufu mais yo apesi yo soso ya yo très dangereux. Poni ni kaka yo zwa soso wana boze belé mais soso wana apesi yango particulièrement na yo. Eza très dangereux bien-aimé. Très très dangereux. Bon to zona nde kona biso ya téléphone to ya WhatsApp na ebité. Nzamba pambola yo mama. Te opesi yo maloba. Merci pour la patience. Bonne année. Merve. Loba makasi mama. Tozo yo kwa. Oui, bonjour papa. Merve. Merve mama. Merci beaucoup. Oui papa. Ngai na bengi na France. Na bengi na ngai kaka na loba. Ndote na ngamwa mke. Na sa ngamwa konkizor vite fe. Na bande komususo. Ndote na nga izalaki. Na nozo a saki mo boy panier mo boy je ko be carton mo bizaki e biloko mo ya kala la bonisa sikota nozo zong zaki na fenêtre ya salon na kitisa ngo na se ko mwana muki mwana nga muki ya no sakala mama sko nya mama muki abimi na carton ko carton e wume na kali kolo abimi na carton ko isko mwana zaki na se mama nya mama muki akenita ko tai na landie na ko mwana tai po akufa sota na zoni atae te ba no nyati makati nyamango a ko mamoko niti ndeki niti pigeon blou ma bongo akomo eh akomo ta pungwe mamo na zina komo boma na zo bome ba joku fakate apona situ ka boye asui azokisi mwana sa liso ta azokisi mwana pisinga so kana komo ni atae akosi komo ba na mwana onya kinoko ayi a tangi ya niati aboke na porte ndako tansko aboke aboko bima azongi si na kata pe ndo te kata no mama nyama ngweza nyama ni azano kola neti pigeon eh ano pumwe abimi na carton zalagi nani tan abimi na carton zaki pigeon te azaki lokola mwa Arénite, ma arénite, ni mon mot peut être noir, mon qui a joué pas mon dans ma belle. Mais carton, c'est avec la nini carton. Carton, j'ai été avec Laura Miki, Miki Canara, Jackie. Mais l'accent à ma belle grande, tu vas tailler. Maman, problème est ça. Déjà, tant que mon nyama a commis qu'on changeait forme. Donc, c'est déjà la sorcellerie. N'est-ce pas que l'obéla awa, l'ikambouya ngembo. Chauve-souris, donc a changé la forme. L'obu avant-hier, tu l'obéla qui peut caméléon, a changé la forme. Donc, tant que nous avons déjà, on a déjà des amis salamabi. Et bon, on a déjà des images déjà de sorcellerie. Il y a un moni bando qui va pumboaka. Donc, les autres, les mamans, on a vu, on a vu,
ezali jana ba œuvre ya ténèbres ezali fo telema na mabondeli makasi bo bebisa yango moni na kati ya bitumba wana il fallait papa to mobali na yo akota bitumba wana pona boboma boboma ndeke wana oya bandaki nanu araignée araignée na uti kolobake eza image ya ba piège. Donc il fallait yona mobali bo sala front commun bo telema la puissance nyonso ya ténèbres na ndako na bino. Comprends, maman? Merci. Nzamba Pambola, merci. Ok. Bozo landa bien aimé, bozo landa bandoto, bandoto mingi bien aimé, konegija kandoto na yote, ndoto zalaka tellement prophétique, puisque nzamba yemoka lobi, alobela kabiso na nzela bandoto, tango tolali pungi makasi, nzamba alobela kabiso na bandoto. Yangwana ndoto na yo, soko zwe explication te, bomba yango ti mokolo okutana moto ayebi kolimbo la bandoto akoyeba kolimbo lela yo. Alors bien aimé to yambana bandeko o babengi biso a na WhatsApp sima toleka na la queen nzamba pambolo la queen merci na patience na yo to pesi na bandeko na biso WhatsApp maloba mbote na bino bonane obengi biso wapi bonane bandingi ha na France mama chiki grâce. Maman, quand elle retourne, elle est toujours là sur YouTube. Quand elle est là, elle est toujours là. Elle est toujours là. Papa, Lim dit ça. Est-ce que ma livre est allée quand elle est là? Elle est maman, ma livre est allée. Elle est là, ma livre est allée. Ma livre est allée. Ma livre est allée. Ma livre est allée. Ba livre zali ya aigle ya ngoyo, ba livre zali ya ndoto ya ngoyo, ba livre za, ba livre nyonso ezali, ba livre tout ezali, ba livre nyonso ya ancestre ya ngoyo, ba livre tout ezali. Amen. Oya pe yo kalilo ba mama ka kosumba ba livre to yo ka pe kalilo. Amen papa. Ngana ngolinga ndena kota na lilo ba papa. Ndoto wana ezali mwana na ngai moto azoki ndoto wana amoni mbongo ebele na mesa likolo mesa na kati ya ndako amoni mbongo ebele sikoyo mbongo wana amoni na bapapie moko ezalaki wana bapapie yango bayinite signature na ngai signature eza ya ngai me nga moto nasinye te sikoyo azomona lokola neti ndeko na nga moko ya mobali ndeko na ngai wana ya mobali moto ayaki na mbongo wana akiti yango place wana ye aye na ndeko na nga mosusu ya mwasi bakoti na kati ya ndako alobi me ndenge nini mama azati na ndako atika mbongo epele boye likolo ya mesa ndeko na nga mosusu wana mwasi alobi me c'est pas possible oyo eza bitide ndeko na ngai te mwana alobi bon dans ce cas tonso nango mbongo yango totanga yango ale bazwi mbongo wana 9000 euros. Allô? Oui, maman, tozo lando. Ah, connexion. Tozo lando, maman, tozo yoka. Aïe. Maman, tozo yoka, Oluba. Connexion. Mbongo e bimi 19000 euros. Tant mbongo wane bimi 19000 euros, mwa nanga ya lobi, non. Oyo deja, esa signature a maman nanga, ite moutou mouta imite, ango po a signé. Donc, mbongo oyo, toko kwa te. Et puis, espi ezo ye bita ke mbongo oyo, esa loko la sorte ya sacrifice. Soto zwi mbongo, esa loko a sacrifice. Donc, toko zwa ango te etika la wana. Matiki mbongo wana, babimi batu. Maman, ndoto na yo, ezo talisa ki plan mabe, esa na monde a ténèbre. Bazo yi ba yo bo zwi. Bazoi bayo bozui. Donc il faut bondela na ba prière na yo, il faut bondela o récupérer o nyon seza bozui na yo. O nyon seza li pamboli nzamba pesa yo. Yango moni ba sali signature ya mabe ba signer na place na yo. Donc ezaneti dédoublement balingi ba yi bayo. Donc il faut bondela makasi penza
puisque baningi ba bayi ba obozwi. Donc voilà ndoto na mama nzamba pambolo to mona ni dimanche d'accord merci nzamba pambolo yo. OK to zwi mama la queen bonne année mama la queen to pesio maluba merci mama la queen po yebi ba norme na biso ndeke to fonctionner kama la nzamba pambolo to pesio maluba mama la queen. Shalom bana etumba bonne année à tout le monde. Parce que mi konzamba pambola yo nandoto o ya basoso lobi. Nazana ndoto na ngame nazana question moko na ina poser. Biso ba oyo ba ndako na soto kula. Koko na sala kana pula ye basoso ebele ya mboka na ndako. Alors to bana ko sala siki manifestation ezali na ndako. Abanda ko basoso banda ko lia basoso. Siko biso ba oyo tana ba pula ye na so basoso. Tu vois, bah, sous tout lia, bah, on a la bah, cérémonie, la bandako, c'est la bah, manifestation des alliés, ce qui va fêter les alliés. Tout ça, on a dit, c'est que tout ça, sacrifié ou comment? Question libre, c'est un bon après, on a dit, tout n'a pas de micro. La ligne à l'oubaboué, et ça, bah, soso, moussou, au baza innocent, et ça, problème, t'es, moutouka, la sepile, n'a pas beaucoup la basso, et ça, péché, t'es, à quoi beaucoup l'année, bah, soso, pé, azoliango, et ça, ma bête. Pour ça, il y a un peu de temps. Mais il y a un monde qui est dans l'esprit, qui utilise un soso mingi. Soso ne symbolise pas mutu, il symbolise un sacrifice. Il y a un peu de temps qui sort. Il y a un peu de temps qui est dans l'esprit. Il y a un peu de temps. Donc, il y a un peu de total ici. Mais il y a un peu de azala ki soki likambo ezali azwi soso na ya lié eza mabete za lokola to sala kape bilanga na basimanda kuna biso ngai epananga awa poka ka ngai spiritualité lege bele mais na na possibilité o sala poulaye awa na tiepe poulaye na ngana boko la pe wa soso na ngai mais eza na bata misala mabe bino omona ka poulaye mais ba soso na eza bato mais mutu musoza ndengo na te eza ka ba soso normal azo boko la na ndenge na ye. Yango moni même ceux qui tokei na banzolo ya bankishi babenga ko ba soso ya milimo donc bozo comprendre que soso ba utiliser kay makasi na monde ba esprit mais dans toute chose na ko yebisa biso nyonso tozolanda live oyo nzamba lobiboyi lona nyonso oya lonate esengeli to pikola yango donc Egoko zala soso, egoko zala ntaba, egoko zala masanga, egoko zala fanta, egoko zala lipa. O nyonso yo lia ezalaka ya biente, bonde laka tango nyonso. O nyonso, mwinyakotza na vina nga nanzela ya ko lia, nanzela ya ko mela. Naza ko pikola yango, ebima, ekendi, na kombo na Yesu. Wane zala priyere na biso nyonso. Na kanisi la queen okompa, nto yo kandoto na osiko. Sola puna la pula yo ana makambeze pena kati parte mi konga moko na tongwa na bosa na ike na lota kindo to pe a soso ana panda ke ka rozote ya nde ba moko revelation na lota na ba 8h poso te na koti life retard na lota na zaiki na mwana moko na ota mbonye na maboko alors nzela ona tango to zoleka nzela mwe zaki mamu kine ki matinel siko na moni ba soso mi bale ya basi ba boti ba maki la boti ba maki bazwi siko ba vandeli moko avandela ki maki moko atele maki siko nde ba vandela ki ba maki moko atele misko nze saki to leka bango siko muli soso soki neti azana ba ne so lengo leka nde ba yaka neti ba doda neti siko muli moko neti atele misko asolu kaneta ya adoda biso po empêcher biso to leka te ngana mwana to zaki na ye so ngana simi mwana na liboko. Et puis, oh, wana, oh, ya tele maki na yosa mwana, tumuli ba maki vwa minene, ebi si mwana, oh, na zaki na liboko, nga na lobi ko meka meme pa ko zwa ba maki oyo. Eza ya biso te, oza na droa ko zwa ngote. Ba maki ozo mwana na kati, eza na bana na kati. To oza na droa ya ko simba maki te. Mbala mwana simi mwana, liboko nga biko meka, kutu ko simba ba maki o te. Me soso na mwako a tele maki neti azo ko ampeche biso to leka, neta doda biso, nga peka na zaka ko insiste, neti na squeezing, neti da neti to finani na nzela ka poto le kame moko avandela ki bamaki. Siko e ozolo bamaka mabasoso, mbala moko ndoto ango e yenga kena 8h ave keke na uti koza revelation wana. Alors na lingina comprendre, message ni zana kati wana. La queen, wana to sola na wana telefone s'il te plaît. Na we lana na rejoindre na bande komi bale batika l'ere se kei, to komi 11h44 deja. Donc, na 12h foto sa l'émission, ya to bondela, babakouk to bondela. Nzamba pambolo la queen, merci à tout à l'heure.
Bonne année, maman Irène. Bonne année, Fongola Micro. Obengi Bissouabi. Bonne année, papa. La bengi Bissouabi a parti après ici. Bonne année à tout le monde. Bonne année, Nayo. Bon, papa, nous avons un autre monde à l'autre qui, il y a quelques jours. Dans l'autre qui, nous avons un autre qui est un savonnier. Plastique au bâtiment à savon, on a un autre. Non, quand on a comme une maison, on a un coup de bois, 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 on a Maman, si on a un coup, c'est que ça va bien. D'autres sont les gens qui ont un coup de souk à la soute. On a comme stressé déjà. Bandela, bandela, bandela. Yo oyeka siko patiente le kana sima kuna landa mulongo na temi pena sima na wazi na wazi ya mulongo na muni papa mo wazaki wana lukua studia au studia bloko na ipisinga tema mpanzi na temi mpanzi na wapasiente kwa pasiente na wapasiente na muni papa wana abimisi tonga tangu baya haba tonga miki oyo basa na katesa malaria wana mabenda kama kile basa batesa malaria abimisi wa sugina na mupende mba moko tu Bazuyo makila bazui vie na yo bazui âme na yo puisque l'âme de l'homme c'est son sang eza déjà ma b eza ma b makasi yo za mutu fo benganga o epsinga ah o bengi biso ap mama Irene ah yo za mutu fo benganga na privé to solo la o benganga na privé to solo la puisque to comme na suka na comme déjà trop stressé et on a babo benga avant. Donc ndoto na eza bien te tang bazui o jama kila mama eza vi na yo ne bazui. Balobi l'âme de l'homme c'est son sang. Pe en réalité dans l'homme c'est l'esprit. Donc tang ba bendi o pe o moni ke mutuana azwa ka batu ba makila. Do azwa batu makila e bele. Makila zo represente pe sacrifice. Tang azwa ka makila batatira ngo wapi. Makila ba sopa ngo notel. Donc ba sacrifie vi ya mutu. Do benganga iso o zui tang to solo la mama. Merci. Tozo suki sana mama kana miel bio. Wana mwana papa bachika. Kana miel bio. Topesi omaluba. Bonne année na yo. Bonne année papa. Bonne année à tout le monde. Bonne année mama. Papa, nga vraiment na zana ndoto moko me na nga ki pe na préciser selon matea oyo papa o ti kote a biso. Parce que mingi toza awa to comprendre maté yango au contraire. Voir même mi bandeko bazana se toza na ndeko na biso moko Jérémy azoko ma ba message c'est comme si papa zolo ba ki ba soso to liaka ezayaka ya mabe. Or message eza bongo te. Message eza ke ba diable ba to misala mabe bazoko utiliser soso mingi mingi tozo mona ba soso o bazalaka vivant. Mais tant que tu as un message, photos à la carte, tu analyse. Message, yo et quoi indengenini, tu as analysé en indengenini. Au lieu de bander un moment, tu as quoi que c'est que tu as un sonneur sur la moukri, tu as un sonneur. Non, tu as un selon biloko oyo diable a utilisé. Pour que tu as un bouazan, tu as un loco, tu as un loco, tu as utilisé loco, tu as un loco. Mais tu as un témoignage. Mama kambu nango ya mabe ebele ndenge ezo salema.
papa lobi quiz, ya lia ra quiz, bisono soto lia ra quiz, est-ce que tu betis le solo ya quiz, que quiz bazoko utilise ye na ba monde à ténèbres, non, otozo lobe la, eza, soso ya mobe, ya kotala, ya moutou, eh, comment lingala li sou sekime, soso vivant, nde, to pasteur a te ibiso potoza na ba mayele na yango, pe na kozonga tozo zonga na makambo to lekisa na ba vie tozo comprendre que oui eza ya solo eza bongo alors soki message ye na place to akizaka to anana no ko analyser ndenge tozo li message parce que ndenge tozo te papa zo te ya boye mutu na mutazo za na ndenge na ye azo yamba message soko fungoli mato spirituel okomona makambo oyo bazote yake non na vie na nga pe arrière eleka na makambo moko boye ou soit na famille na nga ou soit na kota papa ou soit na kota mama to leka na makambo oyo oleto yaka er moko papa te to banda ko pep tube matea oh non boyete non nga biso vraiment et perturbé puis so mwanda mo met tellement awa to zarate so ki papa azote ya mutazo lo ba mabe biso so to kota na lisolwana donc eza distraction to kai kokota te ya moto kozite pe mama bi ya sengi frère amanta atuna question na yango me amatite ya monga na matina me ka ko faire clarifier frère mate ye biso so to zi ba par na biso ezala ki te ke soso nyo so to lia kana mukili oyo ba soso wana bazaka mabe non lobeli soso oyo aza vivant ndenge bato monde tenebre batilizaka ba soso wana pe tomoni ba realite ya ba témoignage ya bandeko ba pesi yango kaka na nga kina loba yango wana papa me apasa nga nazana ndoto moko fakina expliquer papa nazomona kobengaka en privé eza nango bien me peut-être bandoto na biso pe bisaka baninga misusu mayele explication selon papa et vos alandoto na ngai mais mutu sous pas nango azu pe kaka réponse na ye awa ya mwana moni na bina mata papa na lota kinga mama na nga akufa déjà 10 ans passé mais na ko lota na ye ko lota na zo ke nzera mo ko na kutani na ex na ex na ngai azola na kutani na ex na nga na ngambu na moni na zo mona image ya mama na nga pa telemi na ngambu azo sola na ex na nga na zo bisa lobi yo il faut oya kufuta ngai 1500 kwanza ya klasi ya mwana na yo ah ye a ebisa bi 1500 kwanza 1500 kwanza 1500 kwanza ya mwana na yo mamoko ye ebisa bi 1500 kwanza na kufuta o 1500 kwanza na omanga na komi plasa wanga biko bomo ebanzi ndenge nini yo okende kotika mwana lona ekoli ya mama na biso apisa zo futa mbongo taza na nyongo ya retard ya 1500. Zila, pardon. Maman, Kanamiel, pardon, d'autres n'ont bien rien à privé. Pour tout comme presque 12 heures. Tout comme presque 12 heures, vraiment, à Bolimbisi. Et ça, il y a un peu de temps, on a expliqué. On a expliqué peu bien, tu m'as bien. Donc, ben nga na privé, toko solango. Zamba pambola yo, merci. Ou bien lundi, ou bon bien lundi, ou tout nga nga, na go expliqué. OK. Nzamba pambola bino bandeko to komi na suka ya emission na biso bandoto eze emission bandaka 9h30 ti 11h. Alors le loto débordé penza pour normalement na 12h tozalaka na prière na biso ya midi au to bengi le temps de la délivrance. Awa tozolo bela likambo ya ba prophétie, tozolo bela likambo ya Habakkuk. Tozolo bela likambo ya Habakkuk. Merci. Tozolo bela likambo ya Habakkuk. Habakkuk bien-aimé, oyo azalaki tout le temps na poste na ye, Habakkuk oyo azalaki kozwa prophétie pe prophétie na ye ekokisamaki. Yango wana bien-aimé toko lobela Habakkuk tout à l'heure. Donc toko kende ko loba toko kota en live na 12h20. Donc na 12h20 toko kota na live, le temps na préparer plateau poto zonga na live na biso sur le temps de la délivrance au tozolo bela de la prophétie à l'accomplissement. Soyez à la kimbalano liboso olandi biso bien aimé kozanga ko s'abonner penza kende pe o s'abonner na YouTube na biso ezaka na kombo ya Mikobachika TV. YouTube na biso ezali Mikobachika TV. O s'abonner pe kuna po kuna okuta ba emission nyonso eleka leka ezali kuna na YouTube.
Donc, radio n'a pas besoin de télécharger. Ce qui est une plateforme de téléchargement, Bobeti soit na Play Store soit na Apple Store Bobeti Radio TV du ciel bokomona logo oyeza na simananga ya bleu boyé yangonde ekobima alors boko yoko télécharger radio oyeza la 24 sur 24 7 jours sur 7 pe ba mission so live eleka kuna na radio nzamba pambola bino bien aimé a pambola bino rendez-vous na biso tout à l'heure ndenge na lobby a on a 12h20 na 12h20 tozo zonga pour to continuer émission na biso oh yaba ndoto nzamba pambola bi eh yaba ndoto te pardon ya prière poto kota na prière.